sont pourvus de riches et d'offres. Elles se brodent de tapis, lune fine et pourpre forment ce vêtement. Son époux est considéré aux portes quand il siège avec les anciens du pays. Elle confectionne de tissus qu'elle vend et de ceintures qu'elle cède aux marchands. Parée de force et de dignité, elle pense en souriant à l'avenir. Elle ouvre la bouche avec sagesse et des leçons empreintes de bonté sont sur ses lèvres. Elle dirige avec vigilance la marche de sa maison et jamais ne mange le pain de l'oisiveté. Ce fils se lève pour la proclamer heureuse, son époux pour faire son éloge. Bien des femmes se sont montrées vaillantes, tu leur es si supérieure à toutes. Mensonge que la grâce, vanité que la beauté, la femme qui craint l'Éternel est seule digne de louange. Rendez-lui hommage pour le fruit de ses mains et que porte ses œuvres disent son éloge. Today's word of God will be given to us by Reverend Apostle Teddy Kam. But before that, we will say, Monara kase se ikapiko. Sengi bongo na kombo na yo mosanto e tika ezase. Alléluia. Yaka kolo Yahweh,
Na kombo na nkolo Yahweh, etangelo ezalaki mwa molayi kasi tokolimbola na mokuse nyonso. Awa bazali kolobela ete esengo na oyo akutani na mwasi ya malamu. Esengo na mobali oyo akutani na mwasi oyo azali vaillante, mwasi oyo azali koveye, mwasi oyo azali molende. Esengo na mobali wana, e mwasi wana azali plus précieuse que le père, parce que mwasi azali na valeur mingi koleka ba père. Mobali faye ba mwasi na ngai azali na valeur mingi. Alors eloko ya valeur eza eloko ba néglige pati. Mwasi mobali tama koyeba mwasi azali na valeur, akobatela mwasi wana, akorespecte ye, akotosa ye, akosunga ye. Mpe balobi ete motema ya mobali ezali na confiance na mwasi wana. Mobali akopesa mwasi wana confiance. Mingi ezalaka mibali abali na ye bazala confiance na mwasi te. Mais awa balobi ete ba kalite ya mobali, motema na ye ezali na confiance na mwasi na ye, akopesa mwasi wana confiance, pe mwasi wana aza na valeur mingi koleka ba père. Tomonaka toyoki tika Yahweh mute munene ate ya banso. To ye pour la qualité ya malam. A mama ba ye pour la qualité ya malam. Na bongo Yahweh ya kubate. Yahweh ya kubata unyosu ko zala li boso ya ba couple na biso. Yahweh mute mune na te ya biso. Te bongo na kongo na ye mo santo. Pe eti kezase. Alleluia. In the name of the Lord Yahweh, I'll be giving a quick summary in English for the preaching. The Reverend Apostles preach us about good qualities. He says that a woman who possesses good qualities is more than silver or gold. If a woman have good qualities, she is going to provide value, considerable value.
sister Mutungo Mayosba. Yes, I see. I agree. Do you want him to become your spouse in the name of the Lord Yahweh? Yes, I do. Do you really want Mr. Muntungoma to be joined with you in the name of the Lord Yahweh so that you become one flesh? Yes, I do. Will you continue to love Mr. Muntungoma, your spouse, throughout your life in sorrow and in the world? Yes, I will. Mr. Muntungoma, do you see Miss Gillian Tsungi, your spouse? Yes, I do. Do you want her to become your spouse in the name of the Lord Yahweh? Yes, I do. Do you really want Miss Gillian Tsungi to be joined with you in the name of the Lord Yahweh so that you become one life, one flesh? Yes, I do. Will you continue to love Miss Gillian Tsungi, your spouse, throughout your life in sorrow and in the world? Yes, I will. Since the beginning, the Lord Yahweh created a man and a woman. That's why a man and a woman will leave their parents and live together, and they will become one flesh. Hallelujah. Come, Lord Yahweh, in your holy name. Yahweh,
flesh. Let it be so in the name of the Lord Yahweh. Hallelujah. Am Lord Yahweh in your holy name. Dikambo Yahweh abon
After this service, the reception area is just across this hall. So the reception time will be at 7 p.m. So all of us, we are going to proceed at that location. For our church members, tomorrow, all of us, we are going to meet at our regular place at 2:30. So Disciple Cedric and dear John are in charge of making sure all our musical instruments are returned in order and in timely manners. Today we have gathered 114 people. We have 30 men, 33 women, 20 boys, and 31 girls, total 114 souls. Now for the word of receptions, we are receiving Reverend Apostle Dominic Difuili. Once again, we are thanking everybody for your presence among us today. And at the very beginning, we meet some people we didn't welcome. We have a Reverend Apostle Alex Masunda. Reverend Apostle Alex Masunda is the representative of the legal premier Cyprien in the Nabiso, in Canada. I am going to traffic. I am going to Longi Patelema, Papa Longi Apo, Lucano, Joel. Tasa. Longana se Filipo na komona bango pe ko yama bango. Tini bande ko to yami bango. Na botani papa iye moko te azali di komplete. Ya si amara kala de experience mama telema. Ya di kaba mona celebrate ya celebrate. Mo pati na ye bongele beso. Atele mala mwana soki pembe la zali atele. Pasha. To mwini ndeko na visa uti musika la Pennsylvania. Na mboka. Harrisburg, capital la Pennsylvania. Kana sepili kona kwa mwana mando. Ba ye poto kumisa yawe na milulu na biso. Oye zili koleka awa.
Signature of certificate of marriage. Tongo Yemba.
Thank you.
Donc, la mission est à propos de l'école.